Hi everybody. Today I'm gonna teach you guys introduction to Old Testament for the beginner. Please take your time. Do not panic. You may hear you're gonna hear me. I'm gonna say a lot of stuff here. Please don't do not take it personal. Okay. I'm here to share the knowledge I have. Okay. I learned everything in the Bible. Okay. I took my time. I did my research. And then I decided to explain to you guys the knowledge, the knowledge I have. So, connaissance on a zui, ya on la lingina partager on a bino. Merci mingi pe na ndenge bozozo atana bino ya ko tala ba video na nga pe ya ko s'abonner. Merci vraiment mingi nzamba pambola bino. Bandeko ba joa ki pe tenter. S'il vous plaît, so bozui tan bo tala video ya liboso, okay? Please guys, don't forget to subscribe to my channel, okay? Alors, lelo na kolobela Ancien Testament, okay? Bible eza ba parti mibale, to ya ba parti msusu, ba livre msusu eza milai, ba livre msusu eza mikuse. Yango moni na ti abo, okay? Ba livre ndeti o eza mikuse. Tikana yango moni na ti abo, okay? That's the main reason, okay? Ba livre msusu eza milai, okay? Ba livre msusu eza ya milai, ba livre msusu eza ya mikuse, okay? Ndeto monde ti na nini o eza nini ya Nouveau Testament, Luc, mais omoni eza pena eza livre mo pe monene, okay? Alors so tena video na ngam msusu na sa ki liboso ya nini introduction to Old Testament. Okomona mwa banini na zwaki temps lisusu na ngena tanga lisusu po na zwaka tanga na zwita ya kotanga Bible na fongoli tangi ko vérifier ba partout mo berere zalaki ko bongisa ya, okay? So komona ki berere zalaki mo mke s'il vous plaît bo pardonner nga naza mutu naza en tout cas naza na ba ko rebelle na bongisi moko mutu esenga ave fo calme ko tikana no ordinateur ndenge mwana olongo na liboso ordinateur otiki onde ti des jours, 4 jours, même quand tu semaine mobimbo fana na terre te mutupe fana na okimera moni kotala otangi sisi otangi il faut tant ça ba recherche si il faut comment il faut editor il faut changer ça la blog so wana donc c'est nga moi temps mais na koloba blog na ba ko mususu ona zoloba mino ka mwa muke lelo na koloba ndena zoloba wana to zana ba parti ya ba na kata Bible zana ba parti ba livre msusu za minene eza milai msusu za mike, okay? Ba chapitre msusu za minene eza mingi ba verset mike ba chapitre msusu za mike ba verset zebele, okay? To ya apende moko to zana ba livre msusu ndeka na utolo bana msusu za mike msusu za mike msusu pesa ya mingi, okay? Ya oza partie ya introduction on a celle msusu mena ninga na l'accepter moi muke pour comprendre malamu, okay? To yawa Bible mtakoma eza nani ba auteur ba kuma livre Bible baza batu mwa mingi, okay? Bible eza livre tege mtafandi azuma kanisina tia na banoko mano Bible is a bongote, okay? But the Bible is a collection of longer and short writings without any organization except for the main division into two parts, okay? Yangwana na chi awa the Old Testament na New Testament, Nouveau Testament. Donc oza Ancien Testament, oza Nouveau Testament. So otal la na video msusu na ko msusu na bana ko enseigner wana na lobla msusu na livre msusu eza kata eza bata catholique. Mais wana to lobela ona maka msusu na ko msusu ko ya lelo na lobela nde mingi na Ancien Testament. Ancien Testament eza ba livre 39 livres na kati na yango ya omona ko miawa. The Old Testament contains 39 books, okay? The New Testament has 27 books, okay? 27 books, okay? Donc
Nouveau Testament, pardon, the New Testament has 27 books. Donc, Nouveau Testament, ils en a 27 livres. Hein? Si vous aujourd'hui 39 livres plus 27 livres, et on peut se dire 66 livres. 66 livres. Hein? Et puis c'est 66 books, ok? Donc, lelo na kolobela mingi kubana na Abraham tina Moïse, mais na kobandela na mwe na bandelo kan po na comme lelo na kolobana bino na ko enseigner bino, s'il vous plaît, besoin na ndenga mabete, besoin pe na ndenga moko te pesa bino ba kokoso te, hein, na lingala ne baloba ke déranger bino te. Pour lelo na kolobela ba vérité mo mingi, na bi ke vérité panzaka makita, mais bo pardonner nga. Bon pardonnez nga na loba ba vérité msu na loba wa eza pona biso mo ba africain mon bible eza na nyonso bible eza na nyonso. You know guys, sometimes when I look at myself I say, well, why some of us we don't get it the thing right? You know, Bible has everything. When you take your time, read the Bible, everything is there. Even the technology is there. The medicine is there. Mechanic is there. But the thing is, a lot of us, we don't pay attention because we don't read the Bible. Some of us will say, oh, you know, white are smarter than black. Black, you know, so a lot of people think black are stupid, right? So for my language, today, I'm going to cover a lot of stuff. I'm going to explain to you guys the true black people, the white, the Asian, Latino, the Native American, but I'm going to try my best as I can to stay positive because negative, you know, doesn't help. Alors, yango na te banoti wana, na te nini wana, Ancien Testament, soku Olandi ni na msusu na lobila ki na video bako na msusu na seneki Ancien Testament uite koleka. Ancien Testament eza sans Ancien Testament Bible vraiment eza malamu te, hein. Tant Ancien Testament na surtout tant to bana na livre ya Genèse, OK? Genèse donc eza fondation. Musoto tonganda kona beza fondation. Donc Genesis is ending on the book of Genesis is like a foundation of the house, okay? You need to have a foundation. Without the foundation, that's it. That house, it's useless, okay? Siko yango moni na te ba not na te bino na komi, okay? Donc na contexte oyo Ancien Testament yango mona sa covenant, okay? Yango na komi abo. Bato baza ba ba note, s'il vous plaît, bozo ba note, okay? Oyoka ngana ba no loba Hebrew, the Hebrew is that ba Hebrew is that ba juif, okay? Donc tu ça ba ndeko na biso ba juif, tam sous ba ça la ba ngo translate bozo na ndeko ma bête, okay? Alors na Bible ni bandeli, tout ça na livre 5, hein? Tu as un livre à Genèse, tu as un Exode, Lévitique, Nombre, pour pardonner, et César, okay? Nombre, na Deutéronome, ok? Alors, si koyo, tous les cannabiso. Bon, moni raison sous natia wana linke bomona quand même. Na bike isa sona bina fanda na lobelango. Egezwa tamingi. Lokola eza ku muweza ya batu ba yebi Bible malamu te na banda muka. Sikoto na okota na advance nina ko expliquer makambo bele. Moni na livre Genèse ya ono mona komia. Genèse na livre Genèse ezelo biso création ya mokili, ezelo biso ndenge nzamba salaki mutu, ezelo biso même kutu ba panneau soleil o ezelo eza kolobela ngozelo ba makambo bele livre Genèse wana zomona eza livre mo basala na ngote zomona ngai na bike bon biso ba africain to ndima mindele, hein. Afrika za Afrika mona mindela za nzambe me nga
tant na Afrique de na duty kuna kokote na duty pour Mundele pona bike Mundele za mutu po nga mutu apesi nga éducation kitoko fondation kitoko za parents moni papa na biso ndapesa nga na mama bantu bapesa nga fondation kitoko côté ya Bible ngoko banona na jeunesse muta expliquer nga bien Bible eza papa abotinga na mama na jaya kutute ko na zo Bible na fongola na tanga non makamne surtout ba oloba eza déjà ekota na mutu depuis na za mona muke. Alors livre Genèse eza livre moko sans yango en tout cas eza lokola otonganda kumeza na fondation te so mo pepeye na biso ke sukape yango moni na ti awa Genèse, Exode, Lévitique, Nombre na Deutéronome. Okay, na ti wana na na sa S wana me na bosani. You guys forgive me a little bit, okay? There's the one mistake here, but so we're gonna go next. Yango moni na ti wana yango moni down a little bit. You guys forgive me a little bit, okay? Here I'm supposed to put S. Okay. Alors, na Genèse est le blabiso makande kana to lobana makambo ebele loka histoire ya Adam ezawana na kate, histoire ya Abraham, histoire ya Noah ezana na kate. Mais lelo na lobela Noah te na lobela makambo ya Adam, Abraham na donc na lobela Adam, pardon na lobela Adam na Eve, na lobela Abraham na bana na lobela pe lisusu mingi Moïse nem na lobela ma mingi. Alors na Old Testament, in Old Testament we have like the way I put here 3 groups of books in Old Testament, okay? Tozana livre oya historique, hein? Tozapena un livre ya poésie, tozapena un livre ya prophétie, okay? Alors, so lingo tango zo prêcher, tango zo teya, foyeba, ozo teya batu, parti ni ozo teya batu, ozo teya eske histoire, tozo teya la batu ba poésie, tozo teya la batu ba prophétie. Na Congo batu balobela mingi prophétie is balobela ngo mingi na Congo. You know, in Congo or in Africa, a lot of preacher or pastor, when they preach, they use a lot of prophecy, they like more prophecy, like the prophecy, livre prophétie is that bien, mais l'homme sous ding baza ko interprète ngo ça va vraiment malamu te. Okay, ngana fanda kana landa ba pasteur nyoso batea na Congo na ba na YouTube na za pona juger ba monte, mais ba parole na bango eza mingi na prophétie, tango zote faut ozamaile ngana sa théologie te, na za nanga étudiant na tanga nanga na za informaticien na sala informatique. Il y a 3 ans, na sala pe police foundation, so lingo comme policier na sala yango ya 2 ans, na za pe ko sala lisusu na université, ni droit en anglais, na za sala computer science na français, na za pe lisusu ko sala justice, political philosophy and the law with a minor in French. Okay, donc pardon na économie, okay, donc nous avons occupé ma casse. Alors nga naza théologien te, mais na bakuro na zwaki na expérience na amour vie na kotanga Bible yango na décidé na partager na bino tango zote na Congo bonde na utoloba na Congo bote bolobelaka mingi ba prophétie et puis poésie bolobela ngo mingi, mais na tala ndenge bozote bon, et l'homme se cause un peu problème et la première pauvreté,
pour moni pauvreté soki eza mingi na mboka ba prophétie ya mabene ya malamu ebima mingi. Alors na olingi te na juger bino mingi, mais na juger bino na ko ken na bima kal mo moke na lobela prophète moka na Congo na mo sikubanda kaka na na loba na Congo presque na koloba Bible lobi ko juger bato te, mais basala nzambe na Congo bazate na kisasa na Congo wana na Congo sur 100 basala nzambe wa malamu bakoza kata msusu 2 personnes 3 personnes nyoso tu bango baza malamu te na tala bango tamba loba na ba YouTube tamba za ko prêcher misusu no mona msusu aza bon tutika nzambe moka juger moni po soto to loba mabe batu Bible na biso to juger batu te, alors za malamu te, OK? Tutika nzambe a zwa soin na batu wana. Tango oza ko na Bible ni omona tia na Ancien Testament eza divisé na trois parties. Ancien Testament tuza na dans le groupe dans le groupe tuza na partie eza historique, tuza na partie eza na poésie, tuza na partie eza partie ya prophétie. OK, on a na vidéo dans musu na baki la linga histoire ya Job mingi ye oyo la linga rappel isusu oyo mingi oyo atanga ngo mingi na linga rappel isusu gospel évangile linga livre évangile mingi biso benga ngo gospel or good news. OK, alors lelo na kolobela kaka mingi awa partout. OK, bon na ozonga na mwa mukembangu na semaine utekoleka tana baki nzambe na anglais to benga God. OK, nzambe basakana na yete nzambe azanzambe soko za mutu yo ozinga kosala aventure oza pasteur théologien ozoteya me na sese kuna oza makama mabe conseil na opeso attaque frère to ndeko to ami bongola motema soko za mutu pe mutu msala mabe kuna na se senga nzambe alimbisa yo obota me nde bambon balobaka bato ya ba réformer you need to reborn again. OK, senga nzambe a personne wana obota malisusu. OK, nzambe basaka na yete. Alors soko la ndi vidéo mususu na banda ko enseigner otangi o comprendre bien makamna ndo ko. OK, to yeli susu wa Adam azali na niveau likolo. OK, Adam. OK, yena mwasi na pardon yena na mwasi na Eve. OK, bazali niveau likolo Adam na Eve ba mtu babota ki kaina Abel. OK, mutaliboso oya akufa akufa na mukili eza Abel. mutaliboso nzamba sala eza Adam. OK, soko tali bien na histoire otali vraiment bien nzamba sala kitango nzamba sala mukili aiko sala Adam asima Adam mutaliboso nzamba sala mutu like Adam. Mais Adam za mwana mbale mutu pe wa liboso peka ko akufa mutaliboso akufa eza Abel. Mais na koyana sima na la sabino makamsusu kota Abel mutaliboso o nzamba sala ki ya mutu Adam mwana mobale mutu pe wa akufa eza peka ka mwana mobale. Mais koloba po nini mwana mosa kufa teka mwana mobale na koyasima na ko expliquer bino makambe bele pomoni nga mutu na ngisala lokola pona ngiso mna vérité makamso na loba mutu na ngisa lokola mutu ya ba philosophe. Donc mutu asali atang philosophie ba philosophe mutu na ngisa ko andengwana kota philosophie et raisonnement mingi côté ya médecine nazali pe côté ya technologie nazali pe naza mwa mingi partout mutu na ngana tuka raisonnement mingi na banini mwa bele. Alors mutaliboso abotamaki mutaliboso nzamba salaki eza Adam mutu pe oya yeko kuva
mdalibozo akufa eza Abel. Donc okufa ya Abel tokolobela ngo sima tanga Abel akufaki akendaki wapi? Paradis to azongaki epai Adam na Eve bazalaki avant Nzambe abengana bango. Vous comprenez? Pour dans Nzambe abengani bango Adam na Eve babima akangi porte. Donc c'est là que ça ke na oya na biloko na oya na ba détail wana après. Na ça ba réponse na ngai. Ba recherche na salaki na prier ngamo na za ba réponse na expliquer binongo bien. OK? Pour eza problème temps awa. Toye awa tant ba masumu salami Adam mobali yeyo mwasi yeyo bana pe yango wana. OK? Séparation ezalo malamu te. Alors tozongi mwambango awa toye awa Satan basakana na ete nina toloba sokolandi histoire Job okomona Satan basakana na ete Satan sokoli tondi te komeka te. Moni ba pasteur tozana ba pasteur ope ya malamu na ya mabe na olobela mine loko moko ay déranger binote. OK? Tozana ba franc-maçonnerie ya malamu, tozana ba franc-maçonnerie ya mabe. Tozana ba chrétien ya malamu, tozapena ba chrétien ya mabe. Tozana ba musulman ya malamu, tozapena ba araba malamu, tozapena ba araba mabe. Tozapena ba buddha ya malamu, tozapena ba buddha ya mabe. Tozana ba juif ya malamu, tozapena ba juif ya mabe. Okay? Guys, forgive me a little bit, okay? Because I'm going to explain to you guys here what's going on, okay? We have some Christian, some Christian are good. The other one, they just want to cut you into pieces and destroy you. We have some Jew, really good. I love them. Some of them also are bad. We have some good Catholic. We have also the bad Catholic. We have some of Buddha are good. Some of them are bad. We have some Muslim, good one. We also have a bad one. We have a Freemason who are a good one. We also have a bad Mason, okay? We have a gay people. Some of them also are good. We have also the bad one. We have people who are straight, are good. Some of them are also bad. We have some lesbian, are good. The other one are bad, okay? So we cannot mix all of them. We cannot say, oh, she's a lesbian, she's not good. No. Don't judge them, okay? Me, in my life experience, lesbian, gay are human like me. Okay, I'm not gay. I'm not lesbian. Okay, I'm not saying like to protect them, but the Bible say that I cannot judge anybody. Let God judge them. Okay, lesbian are human like me. Gay are human being. Okay, so we cannot just hate all those people, because they are gay. No, that's not right. No. He's gay, but he never kill anybody. You're not gay. You're straight, but you kill so many people. You look at she's a lesbian. She didn't kill anybody. You're not a lesbian. You are Christian. You go to church. You pray God, but you keep killing people. When you look at in the past, like I said last time, who killed the Native American? I don't want to repeat it over and over. Who killed them? It's a Christian. It's a Catholic. Who killed the Native American in the U.S.? It's a Catholic. Some of them are Christian Reformed Church. When I say Christian Reformed Church, I mean, when I say CRC, I mean the Christian Reformed Church, because CRC stands for Christian Reformed Church. We have the Presbyterian, the same game, like the Baptist. Okay, so when you look at the history, the Muslim didn't kill the Native American, but when you look at you go into politics, they talk a lot. In Canadian politics or United States politics, they talk a lot about the freedom, the democracy. No, leave the democracy alone, because you're using the democracy and the freedom to kill so many people. You look at in east of Congo, who killing people there? I grew up in Africa. I was born in Africa. I grew up there before I moved to North America. A lot of Africans don't know how to kill people. No. If somebody doesn't know, the way I look at it, you know what? I'm gonna explain to you guys in my idiotic courses, okay? I'm gonna go deep
and a lot on what's going on. Okay, for today, I'm just gonna cover this part. Okay, so a lot of things going on. Okay, a lot of things. Satan, you don't mess up with Satan. No, you don't mess up with him. Oh no. If you try, you don't know God, then you're gonna find out. Human can become a demon. Demon can become a human. How? Because Satan got into a snake. Snake is what? It's an animal. Okay? So same thing. Human also can become animal. Okay? Because everything is in the Bible. Open the Bible, read, take your time, you're gonna understand. Okay? Because you don't read the Bible, that's why you don't understand. How Satan end up lying to Eve? Because he used the animal's body, he used the snake. Okay? Like I said last time, God should punish two people, one animal, and the devil. But what God did, God only punished snake, snake, Eve, and Adam. But God never punished or caused Satan, because we don't know exactly how Satan ended up getting into a snake. We don't know. Snake just started talking to Eve, but in reality, if Eve knew its behavior before, I don't think Eve should fail. No. So Eve must, when somebody's talking to you, the sweet stuff is saying this, yes, it's easy to fail, right? When you met a player, let's say you met a man who like to play so much, they know how they can lie to you. They tell all those beautiful things. If I be with you, I'm a handsome man, I'm gonna have a beautiful kid with you. You don't have a kid, but I do believe you're gonna have a beautiful kid. This lying to a woman. Same thing with a woman. There's a player. Oh no, your body's so sexy. I love you. Blah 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 blah. It's easy to fall down. Okay? She start touching your body, even though you don't ask her. She start touching your body, all the private parts. She's touching it. Same thing for men. Easy to fail. So same thing. The way I'm thinking about Satan. What he did to Eve, maybe say the stuff that snake never say before. Okay, because we are human. Adam, Eve was a human, right? So it's easy for her to fail, right? But let's move to the next one. We come to women. We have some women, like I said before, highly intelligent. Please watch the other video I had. Okay. It's cover all this kind of stuff, okay? Now, today we're gonna focus more on, I'm gonna explain a lot about Abraham, okay? Donc nous allons Abraham na Sarah. Nous allons Abraham vinaye, nous allons Sarah, nous allons Rebecca, nous allons Rachel. Okay? Nous allons Batouana. Pour ce que tu bien, Ève a sa guerre. Sarah a sa la guerre. Rebecca a sa la guerre. Rachel a sa la guerre. Batona 4, ok? Erreur na bango na lingi na komisango na ndenge moko malamu po basio tozo bala ba kweyate biso pe mibali to kweyate po biso pe mibali toza na ba problème na vie po soki Adam azalaki na leadership azalaki na gérance ya malamu Adam na moment oyo po tokolo baboya ezwaki Satan po akwesa Eve minute combien to how many hours, guys, we have to ask ourselves how many minutes or hours take Satan and Eve to have that conversation lead Eve to fail. We need to know, right?
Alors, faut te ba ezo minute combien oza ke Eva kwea adanza like wapi. Okay, I have my wife, and then this day everybody has a cell phone. If you call your wife or you text your wife, she's not responding right away, you know what's gonna happen? You can get upset. Okay? Alors, tika tolobela na biso Abraham, Sarah, pardon, Eve akumta kwesa ki ezaki Satan. Ezaki nyoka te. Satan koti na nyoka, nyoka lobi na Eve, mema lobe ezaki na kate ezaki ya Satan. Nyoka te. Toyebi te tango Satan koti na nzoto nyoka, nyoka nzoto na emolimu ne kenda ko toyebi te me toloba biloko na sima. To tika toloba na biso makambo ya Abraham awa. Abraham na Sarah. Moi si Abraham elle bosse là qui Sarah. Alors, il y a un montant on était ko banda na 0 na 175 na français na belge eza ane o ada Abraham abota marati tango ya kokufa na tango komangi na 170. When you know the year, the reason I put the year like this, I put the year, I mean the age he was born and died. Okay, he died at the age of 175 years old. Okay, Sarah passed away at the age of 127 or 127. Okay, alors Sarah, Abraham na Sarah tomba balaki bazali na bwana te. When Abraham and Sarah got married at that time, they didn't have a kid. Okay, so Abraham bakoza na bazali na bana te. Tango balongwe na mboka na bango bazalaki bake na Egypte. Soko tali na livre Genèse bien tangi bien ogomona Sarah tango bazo kima bake na nini na fozo tambo tanga nini ya Genèse ça na makamwa mingi kuna Sarah abimaki na roi ya Egypte. Okay, na période benga Pharaoh. Okay, alors eloko pusaki ke alala abima na roi waneza ke Abraham yemoko abangaki ke soka lobi ke Sarah aza mwasi na ye bakoboma ye. Alors esenge fa kosa ke aza ndeko na ye ya mwasi ale eko nani roi ya nani eko bima na Sarah lali na Sarah sala mo na Sarah. You know what happened is that, you know, Abraham, that time they couldn't have any kid, so they have to leave the land where they used to live to go in Egypt. So what happened? Sarah was so beautiful, right? She was beautiful. So Abraham was scary because when they were in Egypt, that time he knew that he has to lie, because if he doesn't lie, what's gonna happen? The king is gonna kill him. So he lied that Sarah his sister, you know, that time. So guys, so yang one is like it. Tanga kosi ndengona al. Wana eko lala Sarah. Tulongwe na era nta tulongwe wana. Tango wana pasisi wana ale. Siko problème so ezake Sarah ndoko bota te. Siko égyptienne Sarah azu mwana na ye ya musala esclave na ye apesi abota na Abraham. Tamba boti ale baye ko bota Israel. Okay, baye ko bota mwana oyo. Tamba boti mwana oyo Sarah azeng na problème. Sarah azeng na problème jalousie. Sarah, she has a jealousy. You see Sarah, she got a problem. One, I'm gonna explain to you guys a little bit after. Okay, she want Abraham to have to make love with her guy, this Egyptian woman, to produce a child. So they did. That's why they ended up having Ishmael. Okay, after that, when Sarah got she ended up having a child. Now the same women
ok, même moi si jalousie côté héritage ya Abraham alingi te ke ba partage yango na mwana na Isaac yango nazomona même na ba famille toza ndeko no moko propre azwi yo amemi yo. Bon mosusu eza bantu on a porté mes famille eza kaka ba ebisi azwa leki no mema ebo fanda na epesa ebo kanda na sa mutema azwi leki ngale leki aza problème aza mwana na ngai ta azwi leki na ye amemi na pe mosusu mena sa mutema azolinga leki wana te po ebike leki na ngai na so na pesi ye na tia za kola mwana na ngai héritage ya bana na ngai akozwango mingi to sa nini azwi siko leki na ye abomi leki na ye po héritage na ye azwango bana ni bazwango leki na azwango te mais bibi siko eloko nzamba salaka nzamba azwi leki nango alamusi ale ministère o bazalaki nango pa ebambani ekomi ya moke pona nini même mutema o saraza nango ba mama pasteur na ba papa pasteur bazana même mutema Sarah. You know guys what I'm trying to say is that some priests, the male or the female, they have the same behavior Sarah has, Rebecca has, okay, Rachel has, okay, they act the same. You see their priests, they preach, you think they're good, but they're not good. Like I said before, who killed the Native American? It's the priests and the church members, okay? Alors, tamba yako bota mwana oyo, mwana waza mwana Sarah. Israel, if you take a look, this child, he's half African, half Jew, because Abraham was a Jew. So we can say that Israel azalaki half Asiatic, azalaki demi Asiatic na Africain. Pour Abraham azalaki Asiatique, même azalaki juif, mais azalaki Asiatique. Maman ya Israël azalaki africaine. Donc Israël azalaki na katikati Asiatique na africain. To ye awa Abraham na Sarah baye ko bota Isaac. Tamba ko bota ye Isaac azalaki mwana na bango ya mibale. Bon, Abraham na Sarah ba bota Isaac za kwa na mwana na bango liboso, mais na kibi mutu mwana liboso ya Abraham eza Israel, mwana mibale ya Abraham eza Isaac. Okay? To ye awa Abraham tangu tozongana, okay? Tangu Sarah kufi, Abraham aye robota na mwasi ni mususu oyo babotaki bana oyo bana mibale, okay? Yaona tebo. You know, when Sarah passed away, when Sarah died, and then Abraham ended up marrying the new woman, this woman, okay? And then he ended up having he has a kid, okay, with this woman. So Sarah passed away, and then he ended up having a kid with that woman. So again, like the way I put it here, okay, that woman, okay. So the main reason put like this, raison na tie bopo mwana pe abotaki bana mibal o pe so abotaki ona tie bopo bo comprendre, okay? To ye awa Israël na kosala ba recherche na luka mwa mingi pona zwa kima nini te na koluka komba mwasi na ye na nini na leçon swegeza na otila bino yango, okay? Israël abotaka oza bana na ye, okay? Bana na bota azana bota pe mwana pe lisusu ya mwasi, okay? Mwana na mwasi mutu mususu ya ndeko ya Jacob
mutu abalaka ye, ok, na olobela ngo après. Donc mwasi ya nani ya Isa de to ban anglais, mwasi ya nani ya ndeko Jacob aza mwana ya Israël, ok. Alors Isaac ou nini Isaac mwasi na Isaac Rebecca. Sikoyo Rebecca abotaki bana mibali, abotaki Isa na Jacob, okay? Bazai baombela bazai ba mapasa jimo, hein, bazai ba mapasa, yoyo mwana liboso, yoyo mwana suka, mais bazai ba mapasa, okay? Alors eloko moko Rebecca salaka ezaka mabe toyebi ke ye mwana oyo liboso lipaso ya liboso laki atata makana misusu, mais Rebecca a créé ki ba problème, okay? I know when I speak somehow, you know, maybe your wife is named Rebecca, whatever name your wife is, some of you guys take the thing too personal here, okay? We're gonna explain what's happened, that way it cannot happen again and again, okay? Rebecca a un problème. Rebecca a un problème. Rebecca a ebaki ke tangu Isaac par le temps Isaac azolinga po yakuma dem mukolo azolinga pambola mwana naye, ayebisi mwana naye ka kendo lamba bloko tout ça, akendo lukanyama aya alamba po alia pa bénir ye. Rebecca déjà yoka ba makambo wana ale akeko koyebisa Jacob que non lamba boye ke papa po a bénir yo asaki ba mloka na nyoso tout. Jacob ayeko zwa bayeko bénir ye, mais ezalaki loko mungwa malamu te. Ezalo kola ndeti naza na Congo, na ninga na kota na Canada to na France, na yibi mbongo ndeko na ngai ale na ke kokota na Belgique. Tant na kota na Belgique na ko mokuna na senge pardon na ko tin mbongo le ona yibaki. Ebeloko yelanga na sima ba problème po mbongo wana na yibaki. O yibe kote na France zambo mwa malamu te to kote la na Belgique. O sale loko malamu bimi na Afrique, mais o yibaki yango siko moni za loko mwa malamu te. Ye eloko na ninga na loba Rebecca a créé ki ba problème pour na Jacob. O moni esclavage e kote na Égypte. Et ou taki histoire non so talango bien. Sarah azana kata problème wana. Sarah moi si Abraham azana problème wana. Jalousie et le créape ba problème. Rebecca ndengi moko. OK? Et créa ba problème mingi. OK? Alors, pour ce que bien, Jacob mwana na Joseph na Benjamin. Benjamin ba kibasa kini ba ina oteke wa na Egypte te. Ye Rebecca oyo. Jalousie ne nini ne kolinga mwana moko mususu wana linga de e créer ba problème. OK? Et là pour ma histoire abo. Alors faut kokeba hein ndenge to fana ko on a problème ndenge batu bazaleli. Ye Rebecca oyo a créé des ba problème. To ye awa Rebecca abotaki ndena otaki abotaki bana mibale ba mapasa Jacob na ndeko na yaya na ye oyo abalaki mwasi oyo moni mwasi oyo mwasi eza mwasi ya mwana mwasi eza mwana ya Israël, mwana ya Abraham, koko ya Abraham, pardon, ya koko na ye ne bisune bandi se maman abotinga yi na papa abotinga siko bana nanga baza ba koko ya papa nanga ndelo bana lingala no siko yo ya donc yes ko yo mwana ya Isa abalaki mwana ya nani ya Israël. OK? Eza ko ndeza bali mwana ya nani na inde biso bana ya oncle na ye moni ni ando zalaki ka na kala batu bano bala baba ba nièce na ba non ba neveu to ba nièce ezalaki ndenge wana ezalaki
de bando vivre na ebite na ndimi te na sikoto okufana ndenga pozaki mtu so abale neve na ye nièce na ye cousin na ye musika babala wenzaki kala sikoyo Jacob abalaki Rachel mais na mutema ya Jacob mwasi ne liboso abala ezalaki Rachel mais ezalaki Rachel te mwasi ne oyo liboso abalaki eza mwana mwasi oyo okay? Pona culture ya famille ya mwana mwasi oyo babala na mwana liboso soki mwana liboso aza ya mwasi obala ekokena oti kobala mwana mibale to ya misato mwasi no na culture wana ezalaki ke faut kobala mwana ya liboso ya mwasi. Alors Jacob azali na kanda po alingaka bala na Rachel mais tali kamza masalaki Rachel azali pe na problème ya kokosa munza benenga zaka Rachel azali na problème ya kokosa po Rachel ayibaki ni na papa na bango yangi salaki akufa siko Jacob alinga Rachel mingi. Rachel bayako bale sima babalaki nanu mwana mwasi yo liboso oyo aza grande sœur Rachel ton babali ye ale après se ezwaki mwana tamuke lisusu ale Jacob ayeko bala Rachel mais na moment wana babandai na kobota abotaki na grande sœur Rachel oyo abotaki ne bana oyo na botaki bana mibali oyo nyonso bana mibali babotaki na ye na mwana mwasi moko okay? Oyo eza bana Rachel te eza bana ya grande sœur Rachel babotaki na Jacob po grande sœur Rachel aza mwasi liboso Jacob abota na ye abotani na bana oyo na mwana moko mwasi bana nyonso baza bana mibali na mwana mwasi okay? Oyo ezalaki ke bato baviolaki leki na bango mwasi ezalaki oyo okay? Alors Jacob sikoyo bayeko bala tango bayeko bala na Rachel bayeko bota Joseph na Benjamin mais na ozonga mwa muke okay? Na ozonga mwa muke omoni awo bano mususu bazao bayeko bota bango après babota bango nyonso mbala moko te po grande sœur ya Rachel apesaka susu mutu mususu abota na Jacob po komena na moment moko bando ko bota te ale abote kanga meme muke alaye ko bota na Jacob abota na mutu mususu okay? Na ozonga sima na ozonga epesa nzaki donc Jacob na Rachel mwasi ya Jacob alingaki mingi za Rachel ale bango mibali bayeko bota Joseph na Benjamin. Joseph yo batekaki en Égypte okay? Tant bateki Joseph en Égypte yango ekrea ba problème jalousie ya ba grand frère même soki na famille tozana ba grand frère msusu ba jalousie za makasi balingi yo te non petit oyo akokobima ta leka biso jamais yango nozomona même bato tango Joseph akutani na bango na sima atuni bango me bawanganaki kaka est-ce que na ba famille toza na ba tango bandeko wana ba oyo nyonso tu bango bato balukela Jacob makambo ba oyo nyonso zomono balukela Jacob makambo pardon balukelaki Joseph makambo mingi na bango ba kenai ko tekisa ye pona jalousie zomono sikoyo oyo eza grande sœur Rachel bana na ya bota na Jacob abalaki bango Jacob ne yeba bala naka alba bota ne bano même bano bango batekisa ki Jacob Joseph okay? Pour Joseph azalaki mwana ya mwasi ya siko Jacob na Rachel bango babotaki Joseph na Benjamin mibale kaka okay? Joseph oyo baki koteka ye na Égypte okay? Donc Joseph azalaki 100% juif, Jacob 100% juif okay?
bango nyonso tu wana olobela wana toye awa Jacob abotaki lisusu na oyo pourtant Rachel akufi alaye kobota na fille mosusu abotani bango bana mibale embale okay après ye lisusu tant fille na susu ayesu kobota susu na fille mosusu aboti su bana mibale okay alors naozonga na mom na olobala na mom ke vocabulaire na grammaire okay tana zolo ba israélite baza ba asiatique okay on a tient en anglais okay ba juif baza ba israélien okay siko juif ben tama comme juif za kwa na ba Jew okay ba Jew ba juif baza kaka ba tana ba Jew azape kaka Hebrew okay alors ba juif yana combien the Jew are Asian but not all the Asian are Jew ningolo bani jana utawolo bana na video msuna utawasalana eza kwa ba Congo nyonso tu baza ba congolais mais ba congolais nyonso tu baza ba Congo te même pe kaka mkongo wana aza africain mais ba africain nyonso tu baza ba Congo te yana ninalo bana ke most of the Jew are Asian but all the Asian are not the Jew okay donc that tribu mobimba na nini kuna Israel alaki mix Asian papa na alaki mix Asian donc na ba naissance ni Israel alaki mix okay ala mix Asian na African mother okay oh sorry donc il y a un donc as mix Asian donc mix Asian na African mother okay donc si on entend bien na bongisia bien et puis ça me confusion te let me put like this okay let me put like this don't get confused here okay sorry guys don't get confused donc si on entend bien Israël azaki half Jew azaki pe half Egyptian donc ningolo banini azaki asiatique azaki pe lisusu africain pour papa ya Israël azanan Abraham azanan asiatique aza juif donc ningolo bake Israël azaki juif asiatique na égyptien africain okay yomo na tiabo na komiki he is also African Asian okay Isaac azaki African Asian because he was born in Egypt okay yangumo na tiako na tiabo oyo so guys this one forget about that one I don't want to confuse you guys now alors la raison à dire que Isaac aza African aza Asian African because he was born in Egypt pour Isaac abotama en Afrique en Egypte et ça ko landeti ba eza ko landeti ba congolais o ba zo a papa na maman baza ba papa za congolais maman za congolaise to ba botama na Canada mwana naza canadien congolais pour abotami na Canada na mama ya congolais na mama ya congolaise na papa ya congolais no yango wana na zolo bela ozompona siko Moïse alaki africain alaki asiatique pena africain pour abotama ki en Égypte mais papa na ina mama na ye bazaba papa na za juif papa na mama ne bazaba asiatique bazape sous ba juif mais le rôle abotama en Afrique yangana Moïse aza africain na juif na asiatique alors makamso na ngina lobela et déranger binoté mutu oyo apesaki Moïse
éducation ndenge bayebisaki ndenge bakoma na kotanga eza nani eza africain. Moses was raised by the people who provide Moses education are African, because Moses, when he was like, if you go back, you read the Bible, you're gonna see that he was raised by Pharaoh's daughter. Because Moses, when you take a look, African who provide Moses education, not the one from Europe. No. If Moses knew how to read, how to write, because of the African leaders, the Pharaoh, the one who provide Moses education, not the Asian, not the European. No. If Moses knew how to read, because of the African who teach Moses how to read, how to write, and provide him education. When you take a look, I don't want to change the topic. When you take a look, how do you think the white end up travel from Europe to Africa? They didn't have airplane, just the boat. How? Because they got the idea of creating the boat where? The history of Noah. Okay? Because when you take a look, you read the Bible doesn't say anything about the airplane, but the boat is there. So a lot of things in the Bible, when you take a look in the reality, a lot of stuff there European took in the Bible, but the African, they have a Bible, they don't want to read it, because African just think white are smarter than black. A lot of Africans think like that, but no. But look at when you go back in the past, look at the Freemason. And when I'm talking about the Mason, it starts in Asia and Africa. White people were not Freemason. They were not. You go to England, you go to France, no Mason were there. Only Asia and Africa. You African used to speak to God. You guys used to speak to demon. Satan is not bad, like ugly. No, Satan is not ugly, because God created him. When you read the Bible, you're gonna see Bible say Bible is all about bien que Satan aza kitoko. Nzambe mtasala ki aza kitoko kuleka ba ange nyonso. Tala. Na famille dona ba nini tona besoin ba franc-maçonnerie. Tuzana ba franc-maçonnerie mabe, tuzana pe besoin malamu po monde ba franc-maçonnerie malamu bango batu bazo batela biso. So ezaki bango te mbele makambo deja mabe ko na mboko kala. Et on nous a dit qu'on encourager ma bête, mais nous avons une vérité. Ils ont des francs-maçonnerie à Kitoko, ils ont des francs-maçonnerie à ma bête. Ils ont des chrétiens à ma lame, ils ont des chrétiens à ma bête. Ils ont des juifs à ma lame, ils ont des juifs à ma bête. Ils ont des arabes à ma lame, ils ont des arabes à ma bête, ok? Ils ont des lesbiennes à ma lame, ils ont des lesbiennes à ma bête. Ils ont des gays à ma lame, ils ont des gays à ma bête. What I'm trying to say here in England, we have some gay are amazing, they are good people. Some of them are not. Some lesbian are great, some of them are not. Some Jew are great, some of them are not. Some Christian are good, some Christian are not. Some Muslim are good, some of them are not. Okay, so to me, from my life experience, don't judge gay people, leave them alone. Don't judge the Muslim. Do not judge the Christian. Do not judge the other. Just leave it. Leave the Freemason alone. Leave the Christian alone. He's gay, like I said before. He's gay, but he didn't kill anybody. She's a lesbian. She didn't kill anybody. He's a Christian. The good Christian didn't kill anybody. The other bad Christian he killed. So why should I judge them? Don't do that, okay? Alors, Nazar ndena binazar pour protéger ba tout mais koyebisa bino vérité ke ba noir bozama yele mais bino moko bomikomisa na sama kola ba mindele posoko tali vraiment bi olandi na bomutu tala bato ba pesa Isaac éducation esa bana esa ba africain pour akola ki na Afrique bato ba pesa Moïse éducation o Isaac Moïse ay bane batanga nande ba komakisa bana esa na Afrique pour Moïse akola na Afrique. Alors
nalingi na loba mingi te ntango oloba Egypte eza awa moni Egypte yango that Egypt, okay? Egypte yango wana, okay? So Moses was raised here, okay? Moses went here. Even Jesus, he went in Egypt, okay? Moses, he was here. Joseph, he was here. Benjamin, Abraham, okay? Alors, yango na udolobela, okay? Na expliquer makama Moïse pour vous comprendre. Na video msusu ezoya na kolobela makamwa mingi ya ye Moïse, okay? Na lobela ngo mingi. Mais lelo la lingi na usuka na ngawa pona lelo na lingi vraiment loba mingi vraiment pena te po za makamwa msusu ekoya mais ya omoni na te ba question awa what was given through Moses, what came through Jesus Christ, who was the first to preach the gospel to the Gentile. Alors, Pablo msu na tia po déjà besoin d'aba notion mo ke pour lobela Nouveau Testament, okay? On a tia bo. Na bi ke msu na lobela on a noté mais na tia besoin na moi makanisi mo ke awa. Na ye awa na tia ba réponse awa, atomic bomb, beautiful women, the law. Na tia réponse prostitute, American flag, grace and truth, okay? Na tia awa Paul, Reverend Abby, Stone. Okay? Stone is a Peter, is a Pierre. Okay? To Yawa, réponse yangwana. What was given through Moses is a law. Okay? What came through Jesus Christ is a grace now. Oh. Who was the first to preach the gospel to the Gentile is a Peter. Stone, and Peter, okay? You're on the table, okay? Alors, makama loba mingi zate mena baba ko msusu ezoya na kwa enseigner bino mwa mingi. So bozana mituna, s'il vous plaît bobanga la bino te botinda la ngai, okay? Alors, na kolobela pe lisusu ya ona eko tabo na kolobela introduction to the gospel for beginner, okay? Na kolobela ndenge ni bateaka the art and the science of preaching, okay? Na kolobela lisusu oyo demonology, okay? Na kolobela bino ngo ezana bilo msusu na koma kinga moko mais na bongisi yango na kolobela bilo msusu simo, okay? Ezana bilo msusu na kolobela na mais awate na kolobela so ba bilo kono sesili mais na pesa bino déjà ba idée ke ndeni ezala, okay? Na ko continuer kaka nini ya Ancien Testament mais na lingi déjà boza dana makanzida na okota na Nouveau Testament, okay? Alors ngana osuka na nga pona lelo nzambe abatela bino loko loba susu mingi ezate sombo za mituna bo tindela nga yango nzambe abatela bino. Merci mingi na bandeko bozo atana bango ya kolanda ngai na kosala nyonso ekoki na sala ba video mo mingi pona bino. Thank you so much for you guys for taking your time to watch my video. I'm gonna try my best as I can to make a lot of video for you guys, and then yeah, so I have another course like the way I said at the beginning, so I'm gonna put a lot of things by next year. So na kota ba video mo mingi me na usuka na nga pona lelo nzambe abatela bino botika malamu. Bye bye, thank you very much.